peuple a UDPS azalakate, peuple a SID azalakate, peuple a PPRD azalakate, avant bango nyonso baya bakutaki peuple congolais. Na likambo ya libération mboka, na likambo ya kobenga na bokipa oyo bokipe mboka na biso, na likambo ya kosala révolution, na makambo ya kobenga na monsieur Félix Tshisekedi ayeli biso ba nouveau patron, ba nouveau riche. Ba premier riche bazaki na 100 jours, ba lapide mbongo Congo. Kuna mtu ambongo nani? Oya ko toni sesika wana. Kia zwango na ndako na yo twana. So ba twana ke ibati. Visual des athées. À kati ba différentes différentes couleurs. Allez, à ligne yango ache. Et puis inconvénient yango ezalaka nini? Tangu mama wana banda olata kaka na basinga wana kangaka wana e banda okata na malembe soka mama wana soka aza makasa ozongisa na tailleur te mama wana akotikala ni. Papa, 2 ans azaki bloqué, d'accord. Alors awatikali soki na 1 année. Nde place gouvernement ngwe ko lesa ba. Biso tozana biso rapport na yete. Gouvernement na ye. Tozana ngo na tina te. Nini biso tokozwa na gouvernement na ye? Oyo bawutaki na FCC bango nyonso bamiyibi. Oyo bazana ngambu na ye pe bango nyonso pe bamiyibi. Siko bakotalela nani? Na gouvernement oyo ya union sacrée ezana iloko malonga te. Pona ngai namoni kaka ba facilité Chilombo banda sous ba voyage. Na gouvernement oyo ya union sacrée ezana iloko malonga te. Pona ngai namoni kaka ba facilité Chilombo banda sous ba voyage. Kwa azaki nanu ya ko telema gouvernement ebima kite mais lokola gouvernement ebimi et facilité ya banda ba ko pa voyager tout ça. En tout cas iloko moko te. Soki totali nanu na budget ya gouvernement oyo bauti ko kwisa. Budget akosaka biso ya 10 milliards. Oh, il y a 3 milliards de la gouvernement. Mais, et l'autre, il y a un mayele, où il y a un gouvernement ya buzoba. Tant que pendant 1 mois. Les lots qui sont dans le magasin, le gouvernement est lobby. Mais les lots bazo matisa biloko na ba magasin. Bazo longola ba étiquette ya 4. Bazo tia ya sika. Ba prix ezo mat. Wana nde place ko lobake non, tozo zelelo kwa malamu. En tout cas, na mukuse eza ba aventure bazo sala. Po biso peuple toza toujours ya kolala, yango bazo lalisa biso. Quand même on va pas ki bazaki bloquer nde monsieur gouvernement bossi maman bien ko sala ma. Papa, 2 ans azaki bloqué, d'accord. Alors awatikali soki na 1 année. Nde place gouvernement ngwe ko lesa ba. Bon. Awa zala nanu na nesika na ngai. Ndenge gouvernement ngwe bimi. Mikolo tozokende. Il faut ba installer yango. Kaka mwa budget yango ya 3 milliards wana. Tango ba okabola ngo na ba institution wana na ba ministère. Ekotika la combien? 0. Mais ezaka kapo leka na babari mikolo yo. Okomona bato bache ba ministre wana na bandeko na bango ndenge nini bazokemela mapamasa. Na babar tambola okomona mituka ya présidence koma ya baba. Donc na mukuse ezande ete ya biso peuple. Po biso peuple jusque là tozo salelo ko mokote. To bazo faire souffrir biso mais tozo sentir angote, tozo mesana na souffrance wana. Mais loko moko ya mabe po kaka biloko ya mabe mindele bayeba ko salango. Mais soki ngai pe na yeba ko salango. Mbele na bebi samboka ngo biso nyonso tokeye tikalika mabele ya pamba po buzobe sila. Mais lokola toyeba penza ba matière ngo bien te eloko ya malamba sala yango wana. Awa eloko ezopesa ngaka kobanga. Omoni manda oyo ndenge ezosila. Mokonzo ya sika koya vraiment ko souffrir na badette. Tilombo musala na yeko ko defa bambongo. Donc eza gouvernement moko oyo bazo créer libulu ya munene ya ko defa bambongo abatu po kaka ba créer que
pasi wana na mutu akoya ameka ko bandela zero yo zotambola tant que journaliste tala mboka ndenge ekomi gouvernement oyo esalaka kala eloko nini asika ememela biso oyo ya sika eloko nini ekomemela biso tozaka na potopoto kala mingi te parlement okoyoka ba démission kaka bato ya FCC wana oyo bakendaki na union sacré okoyoka ba démission ndenge ezo salem blocage ya mibale nde place ekoyeli gouvernement oyo Tshilombo bimisi na peuple congolais eza lokola Tshilombo azali mwasi ya peuple congolais siko peuple congolais azoluka Tshilombo na ndako azate ake kokuta ye na chambre ya mobali mususu tango anake kokuta ye na chambre ya mobali mususu na bimisi ye na public ya bato tango na bimisi ye ata bandeko na ye bayelinga bamala mbongo bayelinga bakamio ya mbongo ata bapesi nga etandi ya mokili doki lokola deja na si na bimisi soi lokola na bimisi yango na bwaki yango na mabele seke soi balokotaka ngo lisusu te bazongisa ngo na munoko lokola Tshilombo ye lokola banoma ye bandakala eloko le bien ko changer moi forme moké pour eza moi le roi adage le roi ya Yesu Christ na lobi pona na ozalake lokola to boya ye uto mukolo banomaka ye to boya ka ye banda wana tilelo tozaka ne na posa na yete ata balusi ndenge nini ata changer ndenge nini po ba flatterie oyo ya lingaki kozwira biso ya saleli yango te ba flatterie eza nini eza kolia malamu komela malamu bandako moins cher lipa na 100 francs kwanga na 100 francs mai na 100 francs ndako na 100 francs ye loko wana sali yango te est-ce que ye na biso nini oyo ya kosalela biso na gouvernement oyo ya bimisi biso lokola to boya yo ata sa mama malonga bondi mesu te to kondima ye lisusu te ye aza lokola papier oyo nga na ke na toilette na pangusi nie na bwaki na toilette na bwaki ye biso to kondima na biso ye lisusu te tozokende kaka na révolution avant tokokoma na élection nga nazoloba boye 2023 eza mwa distance na kati yao il faut révolution pour na Tshilombo pour na mboka na biso na ba Rwandais na kati biso toza na biso rapport na yete gouvernement na ye toza nango na tina te nini biso tokozwa na gouvernement na ye oyo bawutaki na FCC bango nyonso bamiyibi oyo baza na ngambu na ye pe bango nyonso pe bamiyibi siko bakotalela nani bakotalela nani zongisa okozongisa kuti okozongisa ngo te mais tozobotola yo nde pouvoir biso nde bato topesaka bino biso toza baprésident yo za mwana mosala mais yebake tokobotola yo pouvoir na révolution okito mata gouvernement na yo toza nango na ntina te ezala malamu ezala mabe toza nango na ntina te deja tosi tobwakela yo soi tokokolokota ngo lisusu te tozongisa yango na munoko kaka biso bato tozoloba na souffrance oyo ya lobi kuna tozosouffrir ndenge tozawa mbula te ebetaki esili na 12 heures kende kaka na 12 heures oke koluka lipa bana ate esili na 13 heures kende kaka na 13 heures eske malamu nde yango wana malamu eza yango te yo nde tika mboka oyo na peuple congolais ye moko aluka mutu po atia na kiti ya bokonzi na bareforme na yo oyo yo sali kuna toza nango na ntina te tikuna mosengo akokota na kati ya reforme wana oyo akotambwisa forme apres mboka oyo evandi bien soki kaka yo oza na likambo moko oyo biso tokondima te ye bango toza na ntina ya gouvernement na yo te gouvernement na yo eza mpona baluba mpona biso te awa otondisi kuna na gouvernement na yo otondisi banani baluba te eske nga okobenga nga tata ndako ya Rwandais na yo napangusaka ngo oyo bazopangusa ndako ya Rwandais bato oyo bayebi kolamba bambua oyo bayebi kolamba bambua nga nalambaka mbua biso tolambaka bambua toza na posa gouvernement na yo te tokoloba plus de 1000 fois te toza nango na ntina te d'ailleurs eza na likambo moko te oyo kosala na Congo oyo kopesa biso pasi eza nango te tozomona yo eloko ya mokie
yo eloko ya moke tosuki wana. Bon, pour la biso peuple congolais, vraiment en général, tous la peine et l'autre côté. Parce que le gouvernement oyo ndenge bimi wana. Donc ça ndenge bandeko ba lobby kizoba zoba. Kizoba zoba c'est-à-dire ça bama puta ba mama ba lataka akena tailleur a kati ba différentes différentes couleurs. Allez, ligne yango ache. Et puis inconvénient yango ezalaka nini? Tangu mama wana banda olata kaka na basinga wana kangaka wana e banda okata na malembe soka mama wana soka za makasa ozongisa na tailleur te mama wana akotikala ni ndenge gouvernement ya Chilombo donc ezalaka ezokendeka na sens wana. Mais quand même, vous avez gouvernement et bima, et belé bolela qui gouvernement bima, gouvernement bimi. Bino mosu beaucoup le vous avez sous natina gouvernement mais monte que bino mosa ko se contredire. Bon, en soi, en tant que peuple congolais na lobaki en général, si quoi en particulier, biso pendant net biso ndenge tout ça na base oyo ya lamuka, oyo ya président Eli Martin Fayulu, oyo azana pouvoir na kiti ya ngwende na ete Chilombo iba. Tubana s'entendre ne loko moko te ata ebima te biso kuna ezali neti e loko ekoti awa ebimi koto wana ki fanatisme te non ki fanatisme te c'est-à-dire ezali omoni toke na ba élection peut être sur le but que non bino na base na bino pour en particulier faut ça la yo moko selon oyo penser tant obi que bino tous c'est-à-dire que non ezali le fanatisme te ezali fanatisme te c'est-à-dire na lo baboui eza na bébé te oyo aza na maternité lelo donc parmi bana nyonso babotamaka jour oyo baproclamaka pouvoir ya mboka oyo bana wana lelo toyokende bamisusu bakokisa déjà na ndambu bayebi ke ce n'est pas Chilombo qui était élu comme président de la République na mboka na biso c'est-à-dire bato wana nyonso ti makambo nyonso Chilombo babanda kosala ekesimba te ndeko oyo azwaki pouvoir tellement azali chrétien aza mwana nzambe amonaki ete moyen amema ngo neti akobenda na bachaîne eza te yango apesaki proposition na proposition wana sorti de crise na ye tomoni ke donc tokoaboutir na baélection moko ya bien tokoaboutir na bagouvernement moko ya bien lokola balingi yango te bato baza mayele oyo bazotala vision ya campagne ya Fayulu na vision ya campagne ya Chilombo bakomona ke Chilombo jusque ti ndenge akosilisa mandat na ye peuple congolais a se retrouver ne loko moko te vraiment na sens wana mais ça qui fanatisme te lelo tangu biso to lo balika mnos ki fanatisme Fayulu ye wana zati mais gouvernement ebimi ayo komona gouvernement wana kuna bakasaye baza ebele batayi de pese baza ebile wana to benga ki fanatisme obe to benga ni donc total la idéologie total la vision ya président oyo ako azana souci il y a peuple congolais en général et il y a génération fictive en particulier. Ok. Mbote ndeko. Ah mbote ya okolobani pour na mambotali gouvernement aussi kobima uta sika lobi. Ah ebo loko soke bimi vraiment loko zalaki na ndako bimi libande za sous valeur. Za sous valeur te. Yetu gouvernement wana. Bampiake batoni si bango kuna. Bakene basala o ba uto zalana basalaki. Bayiba po bani okola biso yo kasi babimi po ani babimi po bakeyiba ti babimi po bakeyiba babimi teke no ngana bimi kopi na ngana keyi te bango batie bango wana esika po bakeyiba est-ce que bato nso basana batie bango po bayiba ebo kuna mutu ambongo nani po ya kotonisa esika wana ke azwa ngo na ndako na yako tiana so batie wana keyiba ti visual bien zate visual bien zate mutu nyonso tout place anazoyiba neti kuna nani oyo tokotia mutema mais lobi bino bolelaki lelaki ke no gouvernement bima botie président de la république botie pandi na mbanzi ya kuko vraiment mais lelo su oyo bokomi lisusu ke no gouvernement ngo bozo le roi comme si bosepeli nango te ezani wana nda bomi lisusu ko boma oyo abimisi wana tokoyoka sango tokoyoka sango demwe kosila te na gouvernement bombe wana tie wana ekopanzana tokoyoka tozana yo ati tokoyoka sango natindi message na Congomani na diaspora na Tinois
na Congo mobimba misu na biso eza na muzitu te misu na biso eza na Fayulu te Fayulu pe aza na misu na ye azomona maye ezoleka na mboka nga pe na misu na nga nazomona maye ezoleka na mboka lokola nga na votaka Martin Fayulu nayebaki ete na Martin Fayulu aza na souci ya peuple alobaki soki bovote nga nakosalela bino boye mais Tshilombo azwi pouvoir ya kuzu alobi nakosalela bino boye le peuple d'abord mais tomonaki le peuple d'abord yango te donc bapasi oyo tozomona oyo tozela te ke Fayulu aloba tozela te ke Muzitu aloba ngai peuple nalobi Fayulu Muzitu na tie bango mpanzi ngai nazoloba Tshilombo tokobenga na yo oyebi eloko bana Congo bana Kinshasa diaspora libanda ba congolais nalobi les vrais congolais eza ba congolais ya pembe boye munte les vrais congolais obolandanga boye bake bato bazo semer terreur po basala biso confusion na mboka ezali bato bazalaka bapaya awa baya koya tata de fois mopaya mama congolais soki rwandais soki tanzanie lokola babote na Congo je suis congolais bombriye biso na matoi toyebi bino bakombo message na ngai esuka mpona pesa pe numéro na biso parce que bitumba oyo toza nango eza bitumba média pe bitumba ya terrain biso toza na terrain na minute oyo nazopesa bino message na terrain naza précisément na Pascal mais oyo bino bokolanda ngai na média to na YouTube mais ngai naza sur terrain message nakopesa na bakongomani ya libanda pe ya kati eza oyo nayoki bakongomani ebele baza libanda batuna révolution to sala yango ndenge nini bato mosusu bazo comprendre te oui na révolution bato ebele ba comprendre te moke o ba comprendre nde basala révolution nga soki na bandi bitumba yo ki na ndako nini o kuna atose trop wana kuna c'est ça la révolution na 1969 ka 59 plutôt et bana na victoire ba informaka motu te e bandaka wana mboka mobimba e indaka bo sadere na idée bo sadere na makanisi oyo pour contribuer à comment on peut faire pour libérer notre pays. C'est ezali patrie na biso, ezali bien commun ya Congolais nyonso, comment to libérer yango, comment to longola ba nguna, ba paya, bo kipa, oyo bo kipe mboka na biso, ko longola bango na nzela ba élection ba kokende te. Ko benga na bango ko te na mandaku na bango to yebi oza mupaya, to kotelo na bana yebi ko banda ko tumba bino mokei. Mupaya na lobby. Oyo azokutia mapeka oza mupaya oza oliaka na yo olobi nga ba pe mutu na ko vivre ne ben Europe bozali promete mais mupaya azo chama ba China service de sécurité amena osa trahison na armée na biso na gouvernement ya mabe to lobi kimbango kolia yo atana ndako la na sabutu kolia yo ko ba tele boto za mindu kimbango to kotinya na butu kolia bino moko bokela na kombo ya coronavirus bondimaki te lelo zo boma bino na ba palais peuple nini oyo azokufa na coronavirus c'est vous non biso toza ngana na changwa corona ezate tana na za let cash ne ezate bord ezate bakoko bazo protéger biso toza nzala toza na passe minyoko nyonso na biso bongo boyele biso malade bango moko zo nyata bango congolais libération mboka eza na maboko na yo congolais na maboko ya Fayulu te maboko ya Muzitu te na maboko ya politicien moko te surtout mi baloba ke wana biso bakomi maputa bazoba e biso bazoba bango te révolution libération mboka biso moko ngai na yo na ba congolais nyonso so to zuma kanso to zo pesa biro ko to zangwa na normal to ko libérer mboka na biso pe to ko benga ba paya biso mo to zo ko bongisa to mboka liboso numéro ya biso ezali 089 au boyebi numéro ya président OCA 80 37 554 089 80 37 554 benga biso pesa biso makanisi libération eza ya ngate libération eza ya yote mais la libération tozoluka pona Congo mobimba tozanzala kure ezalaka te mais c'est Félix Tshisekedi ta bimisi gouvernement na lipa nini na fufu nini na masangu nini na dollar nini azali incompétent ngana sepele ko la bimisi yango to mona sikoyo botutu to mona sikoyo na image boyeke ya solo azalaki na ye incompétent pe ngana yebi yango bandaka bokomona ngo awa akoseli kabe mingi atikila ye nyonso tokomona ngo awa bino bandeko na biso ba congolais
oyo banome kuna na gouvernement boke komipota pamba Félix Tshisekedi azindisi bino 2023 avant tokoma yango tokondima biso congolais biso tokufa na nzela révolution ou rien peuple congolais boya nsima na biso tofongola mboka ciao nga nazokanisa na eloko moko te eloko moko ya kokanisa na gouvernement wana eza na yango te parce que eza gouvernement ya bosoto gouvernement ya bambwa bato baoluka mbongo bakosomba bambwa na Kasai bakende na bakongo bakende na este du pays basomba bambwa baya babanda kolia mais quant à moi na gouvernement oyo gouvernement ya pamba naokanisa na eloko moko te sauf eloko moko naza komituna on azongisa peuple congolais on azongisa Katumbi nazongisa Jean-Pierre Bemba mama Bazaiba na kidogo ya mbona aéroport oza wana na mutuka na excellence visionnaire musitu boza bovandi kiti mo namonaka bino nelelo komi ministre soni gouvernement ya kizoba oyebi nango bate babenga kizoba ya soba ake kote bazwie basindumba mais je regrette na comportement ya Katumbi na Jean-Pierre Bemba toza baopposant batolemela Félix Tshilombo mais lelo tomoni bino bokoti kuna bino bobatami na nsima ondire ngunja te bobatama na kati ya sachet babimisi bato na bino c'est vous yo nde banome ministre wana Katumbi c'est toi Bemba c'est toi oya koloba naza opposant oza opposant ya nani Bemba réponds-moi Katumbi réponds-moi oza opposant ya nani toyeba ngai nayeba nga congolais nayeba vous êtes des aventuriers botika masolo wana lobi toke osala remise et reprise entre Martin Fayulu le président ili na visionnaire Adolphe Muzito Katumbi otya makelele et puis Bemba kuna ozo féliciter Katumbi je vous félicite ozo féliciter na nini na bateau de commandement aza opposant ya nani yo ko rejoindre Tshilombo okoti na gouvernement article 2 oyebi yango te kende tuna bamettre avocat na batangelo article 2 ya constitution lingi koloba nini dès que longwe okuni kuna à opposition résistant et comme il y a Martin Fayulu na Adolphe Muzito na biso peuple congolais kata yo bozela bokosi biso mingi ndenge toti koloba wa totie bino mopanzi Bemba mopanzi Katumbi mopanzi Kabila Tshilombo Muzito na Fayulu baza mopanzi biso peuple toyo liboso comme ça tozwa décision total la mutu aza na souci ya peuple mais na gouvernement et journaliste ozotunanga izobazoba bato bayeko osenrichir nangoloba na sasa izobazoba aza zoba makambo azosala ayebi nango na ye te donc sans vision donc yo koloba ete mosala oyo donc gouvernement oyo ebimisa eza na vision malonga te vision malonga eza nango te vision na bango eza bayiba mbongo ya trésor tala sikoyo ministre ya finance bachenani donc tolobaka gouvernement ya mwana etu moi-même d'abord ma famille d'abord mes cousins d'abord oloba tribalisme non gouvernement tokosatendre na eloko moko te fwe na fwe tokobénéficie na biso na eloko te soki bakobénéficie bango mais kata biso rien bato aseka ngo yo journaliste oyebi ye yo oyebi mutu aseka nani mutu aseka nani bato boyo bauti soki badiaspora soki badiaspora bauti boyo biso tomona bango te banyokoma na politike te banyokoma na bitumba ya kongo te kati okomonaka bango kata soki bauti wapi baza bato baza koprépare déjà butu biso nga na yo tozoyeba te tozolala pongi batiasika esalinga nini ebongo nga naza kuna nga mpe naza mutu asika mpona nini bacenga te ilafona azala licencié c'est licence on a licencié la politique. Politique c'est la sagesse. Politique il faut que le Lengeni n'a eu pouvoir, Lengeni n'a aucun Congo, chef de l'État. Mais les commis les garants les garants de la nation, chef de l'État congolais, soit disant Tshilombo, aux opposants chef de l'État, tu conviens à être, tu conviens à diriger le pays. Je ne suis pas sûr.
obimisi gouvernement na yo po totiela yo une semaine tolobi so tobimisi gouvernement na yo ya bosotona te tokobenga na yo nde oyoti mbangu tikangana tala na kabana to ya moi 12 heures apiblie gouvernement toza kotala obi toza kozela parce que le pays ne peut pas être dirigé sans gouvernement. Mais toza mituna ke chilombo moni pouvoir ozwaka ya kimoyibi oza buluyeke bimisa gouvernement donc bimisa gouvernement ngo tozomona gouvernement ngo bon to souhaiter yango nano na 8 mois oyo soti bakosala eloko ya malamu totala toyeba bango na bizaleli na bango na comportement na bango na misala bakopesa peuple congolais wana tokobetele maboko soti te kisobasoba to nalati elamba ozomona sexe na ngano so libanda yango na mutakala ya chilombo sikoyo emonana mutakala ya champion bos na kati bango nyonso nde tobenga bango basoba bayebi monte totala bango nano nini tokende liboso kuna. Merci. Personnellement, en qualité, il y a résistant. En qualité, il va président résistant. Pascal. Après, Nazu qui peuple nanga. En tant que peuple. Pour nanga, nga na bana ko zela gouvernement te. Pe na zo zela yango te. Pe na tira ko zela yango te. Kobima gouvernement ya Elung Kamba bimakate. Ezaki na sanduku. Elung ba Elung Kamba pe bimakate. Gouvernement Gizenge bimakati. Gouvernement Atata Pone pe bimakati. Ezaka na sanduku. 100 jours pe bimakati. FCC cache bimakite. Alelo pe kizoba FCC cache lamuka imaginaire et bimi peti. Enfantement ya zemi. Oyo balobaki ezali zemi ya FCC cache. Bana babotami lelo. Bamusutala mitu nene bagisimbi. Obiso wa peuple congolais tolito roboko la bangote oba kisimbi parce que eloko na remarquer na kati ezanini bamsu comme na deux sexes katumbi na bemba comme na deux sexes sexe opposition na sexe à pouvoir dans quel pays du monde tantôt républicain tantôt démocrate au même moment ndel le sop Félix apesi biso to katumbi azo pesa na peuple congolais gouvernement ozolo bande ko journaliste bimi nazo disqualifier ngo boy FCC azalaki Congo bololo pe azalaki Congo bololo na mboka oyo bake kosangana na cash oyo ezali citron lelo basangani na lamuka imaginaire oyo eza kinini bemba na katumbi soki omeli yango poison et poison biso bapepe tokufa na terme la musi peuple nyonso botelema poison basali ekoboma bana na bango ekoboma bango moko nga na okufa na poison wana te nga eloko nazo préparer congolais azoka nga esika azali révolution tobenga na katumbi na bemba yebiso de sexe ke mutu moko akozala opposant akozala mutu ya pouvoir au même moment leso ya pesi soki nzungu ba prison soki nzungu ozalaki mpona élection te soki nini ezosala moi je n'ai pas compris même là tozo comprendre petit lelo et monsieur Félix tseke eloko na félicité ye na félicité oyo yaya okoseli mpe Kabila makambo trop kosi mpe trop Kabila mes blocs j'ai été humilié ok Kabila aza na province vi apesi yo bor nyonso tano planir ministre ya finance otie moto ayi de pesi mpe obendaka balari ya disikite te tokokanga yo toyebi nyonso osali te mpo ntango moto ya FCC azalaki no bato bazoreverse nga bango oyo baopandela ba TV Peter Kazar tokokanga yo omoni ndongo planir ke président keke na biso bala na butu tokokanga bino boyiba na bino topermettre bino boyiba na bino mais mokolo tokobenga na bino bokenda bakilote badekale ya pembe bokotika bambongo na banki eloko na koloba na peuple congolais mpe ngai moko boyoki ndenge na talisi gouvernement ya poison kongo bololo kinini citron basangisi eloko nasengi na bino bapeuple congolais bozala nsima na biso tozobela révolution bato mosusu bozoloba révolution bosalema te oui ekosalema bongo te il faut peuple nyonso comprendre révolution mpona nini ekosala révolution mpe nani esengeli asala révolution moto asalaka révolution moto asufraka na pasi moto bazoboma moto akufaka nzala moto azotambola transport eza te makolo moto asalaka alambaka na makala mpe na bakoni moto asalaka tv na groupe électrogène pour ezalaka te soki moto abolenge wana
osala révolution te tozela bapoliticien te oyo baza na bamayonnaise na bandako bamaki bamalale eza na congélateur yo mbula olia nana oyebi te biso tomelaka bagene ya 200-300 moto alangwe eloko bayeli biso ezali bagene ezali oyo tobengi bazodode ya baindien yo bazomela bora 300-400 kao moya oyo makambo ezolekala mboka na ye eza te me tokotelemela yango mikolo koye je crois pe tokokotela ndako nyonso bawiski wana bawiski wana tomela yango lisusu te ekomi ntango ya révolution eza ngai oseya te eza ngai yo na peuple congolais nyonso oyo bozolanda nga peuple ya UDPS azalaka te peuple ya SID azalaka te peuple ya PPRD azalaka te avant bango nyonso baya bakutaki peuple congolais na likambo ya libération ya mboka na likambo ya kobengana baokipa oyo baokipe mboka na biso na likambo ya kosala révolution na makambo ya kobengana M. Félix Tshisekedi ayeli biso banouveau patron banouveau riche bapremier riche bazalaki na 100 jours balapide mbongo Congo deuxième riche baye na FCC cash balapide ndeko na ngai tala ngai na yo nete tikali elelo bavampire bavautour na kombo ya bana sika baye ezi sijalo baza bana sika sikeli ikoloba nini kaye ekozala ya sika so okomeli yango ebandi kopasuka meza ya sika bike ekozala ya sika otali boekomi mpe tokezongisa yango tolobi na biso peuple congolais gouvernement oyo ebimi ata chiffle apamba ebeti te ata kifinuku ebeti te toyebi keme ngai na loka M. Félix Tshisekedi pouvoir esila kala et biso peuple congolais bato comprendre te lorsque moto abimi na TV 2 ans après j'ai été humilié j'ai été bloqué je n'ai rien fait il fallait kobongana moto wana minute wana te c'était incompétent te mais peuple congolais tika minute oyo epa nani oseya aloba nga naloba nga nazoloba nakopema te nakotika te nazoloba révolution M. Félix Tshisekedi révolution kosalema soki yo tie tembe okomona yango soki ozalaka na bana soki ozalaka wapi yebana révolution peuple congolais akosala yango tozosensibiliser peuple congolais landa oyo tozoloba tosala révolution ya mboka na biso soki élection ekosimbaka te bareforme balingi te to monisation ezala indépendant balingi te bango balingi bareforme na ndenge na bango bayibaka nini azala élection otie fayu lobi na 2023 abimi na élection bavote ye bakopublie ye defa bakonome ngai parce que Congo banomaka baprésident de la République bamonere banomaka basénateur banomaka badéputé nomination esalamaki na corruption yango ebimiseli biso groupe oyo tobengi groupe gouvernemental oyo ebimi gouvernement bavampire ya bavautour banyama bakolia na bandeko bakolia eza biso peuple me nga oseya bakolia nga te bakoko na nga Kimbangu Nzala Mpanda Mama Kimpavita Lumumba akolia tout le monde là tozozela gouvernement moko te Félix Tshisekedi alobaka mandat na ye sesila peuple congolais mta comprendre te mbe tobenga na ye kala répondre yango pesa mpona kosolita gouvernement yango wana soki mituna misusu ezali okotuna to soki okolekisa olegisi bongo osongela ngai mituna ezali parce que kande eza makasi na mengana koexplike bapeuple congolais baye tozo comprendre te ke biso tozosouffrir ke mboka ezokende bato ezoteka yango kaka bato bozokumisake baye na gouvernement surtout ce genre là ezanga te bato teka mboka eza biso peuple te kaka bato banomaka wana baoya kodécouvrir bashida bakomi kokopere na barwandais na baougandais emboka ezokende peuple congolais kozela gouvernement Félix Tshisekedi te mandat sesila asali gouvernement ekizobazoba ya bavampire oyo econstitue esali poison oyo nga na yo tokokufa mais tokokufa te soki totelemi mais soki tolalisi pongi bakoniata biso lokola bakayasa tokokufa voilà réponse yakoya kopesa